Je veux être comme Jésus, je veux parler comme Jésus, je veux marcher comme Jésus. Shalom bien-aimé, shalom peuple de Dieu, que la paix et la grâce du Seigneur soient avec vous. Toye lisusu liboso na bino dans le cadre de notre émission Son de la trompette. La fois passée, ezalaki introduction, mais le lotoye te bandi vraiment émission na biso. La fois passée, tu n'as juste pour expliquer pourquoi tu fais ça qui est émission Oyo. Titre il y a le son de la trompette. Et aujourd'hui, tu es pour sonner trompette. Et en to banda émission nabiso, tu as été topé ça le coup, pe ma san joli. Na oya keli biso, oya bateli biso, pe ala musibiso, bisko zali, kanga miso na yo. Bonde la elongo Yahweh papa na biso mokele kron pe na se to kumisi yo to sanjoli yo pote Yahweh kolala kola muka eza habitude te ezali na makasi na biso te ezali na boyebi na biso te mais ezali na ngolu na yo ndola musibiso na mokomo lelo tika ete nzambe yo bakobatela biso yo bakosunga biso yo bakozala na biso na bisika nyonso tokozala. Papa, te pèse merci. Yo kobundela kabiso bitumba molili o to mona kate. Éternel notre Dieu, na votre singi lo bokono yanguya que ta main puissante e ba ko diriger biso ba ko kamba biso. Nyos to ko sala sel kombo na onde ba ko za lokumu. Sunga bandeko oyo swa kolanda biso à partir ya matia oyo Nzambe ba pambolama ba mona bolamu na vie na bango. Nzambe ba yeba yo ba kangama na yo. Nzambe ba telema balamuka afin que Seigneur mokolo yo kozonga te bakokutana na yo elongo. Yahweh pambola oyo soza na problème za kotungisa ye yo yebi yango. Nzambe kende kopesa solution, kende kopesa biano po te sopesa pe mitema ya bana na yo. To bebisi nyonso monguna okiko ya kotelema na matia na biso oyo soki ko ko tia distraction kat na bano po te bayoka yo te Nzambe to bengane ngo musika pe to bombi nyonso na makila Masia. Te dis merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bien-aimé, tu as son à trompette à l'élo dans Matthieu 25, verset 13. Bible za koloba. Veillez donc, puisque vous ne savez ni le jour ni l'heure. Et le dit, veillez donc, puisque vous ne savez ni le jour ni l'heure. Son à trompette na biso ezali lelo ko biso ke lamuka. To singela, te bako veiller, te bako singela. Peut-être toebi mokolo te toebi pe ngonga te toza na temps moko oyo la plupart ya biso tobengi ba chrétien tozo vivre na distraction totale. Toza na temps oyo bolembu ya losambo bolembu ya prière ekoti kat na bato ebele. Toza na temps oyo Jésus-Christ azali kotuna lobi est-ce que tango le fils de l'homme akoya kokuta toujours la foi kondima ya ebele ekiti kondima ya ebele eza ya koningana. Toza na temps oyo bato bakomi koluka mingi oyo ezali ya mokili ke oyo ezali ya Nzambe. Yango na émission oyo tolingaki toujours nde tobaki kosone trompette koyebisa yo ke tosengeli koveiller tosengeli kosengela. Bible lobi Nzambe na biso aza jaloux na molimo na yo atia kati na biso. Bien aimé, tokozwa Bible na biso tokofungola Matthieu na chapitre nango 25 tokobanda na verset 1 tina 13. Tokotanga Bible de na sima tokolimbola oyeba pourquoi Yesu Masia zoko ba veiller donc puisque vous ne savez ni les jours ni l'heure. Alors le royaume de cieux sera semblable à 10 vierges qui ayant pris leur lampe allèrent à la rencontre de l'époux. 5 d'entre elles étaient folles et 5 sages. Les folles en prenant leur lampe ne prirent point d'huile avec elles, mais les sages prirent avec leur lampe de l'huile dans des vases. Comme l'époux tardait, toutes s'assoupirent et s'endormirent.
Au milieu de la nuit, on cria, voici l'époux, allez à sa rencontre. Bandeko, totiko tanga na Matthieu 25, na 1 qui na 13. Ezali lisese oyo, ya ba 10 vierges. Toyoki ndenge Bible bi na biso, bazalaki ba 10 vierges, oyo ba bongisamaki po ete bakende okutana na mobali ya libala. Nakoloba bien, ba 10 vierges, ba bongisamaki po ete bakende kokutana na mobali ya libala. Bango nyonso bazalaki ba vierge. Po okutana na mobali na libala, falaki mwinda na yo ezala ya kopela. Yango ba 10 vierge oyo bamemaki minda na bango, bapelisaki po ete bakende kokutana na mobali na libala. Mais eza na eloko moko eza na kati wana oyo ngana yo tokolobela mokomo lelo, eza nini? Ezalaki ntango bamemaki minda na bango, Bible elobi basusu bazalaki balema, c'est-à-dire bafol. Bango bamemi kaka minda, mais bamemaki mafuta te. Mais bamususu bazalaki sage, 5 wana bazalaki sage, bamemaki minda, bamemi mpe mafuta en réserve. Et tant bakomaki na bisike falaki bazelela mobali na libala, balobi mobali pe aumelaki na koya. Koumela wana esalaki ete mobali aumela, bango nyonso Bible elobi bayebaki na kolala. Mais tango balali na kati ya pongi, na kati ya butu, bayoki mongongo eza kobelela ke mobali na libala aye. Bola muka bokende kokutana na mobali na libala. Tango bayoki mongongo wana, bango nyonso 10 balamuki. Mais tango bango nyonso 10 balamuki, 5 bazaki folle, ba remarquer ke minda na bango eza kopela lisusu te. C'est que baza na mafuta te. Nde bayebisi ba mosusu 5 bazaki sage. Balobi bopesa biso pe mafuta na bino, tomeka kotia na minda biso pe pela po biso pe tokutana na mobali na libala. Bo bazaki sage besi bango te. Mafuta o toza nango ekokoka te tokabola yango entre biso na bino. Bokende plutôt et pas bao baza koteka yango, bo somba bo tia na minda na bino pote o biso toza nango esengeli ka to tia na minda na biso. Et les 5 vierges sages bazi mafuta ba tia na minda na bango. Bible bi mobali na libala yaki bakoti na ye na salle ya noces, salle ya fête. Pendant que koto yo mobali aye, ba fol oyo bango bake koluka nanu mafuta. Tant bake koluka mafuta, bazi mafuta baye. Bakuma bo bakuti porte ese kangami. Bakuti porte ya salle e kangami. Babeti porte ya salle. Babi Seigneur, Seigneur, fongole la biso. Bible lobi, ayebisaki bango lobi. Na bosolo nyonso na yebi binoti. Et voilà pourquoi moni, le verset 13, verset balbi na biso, veillez donc, puisque vous ne savez ni les jours ni l'heure. Bien-aimé, tant on a dit qu'on méditait passage oyo, nalbaki gloire à Dieu. Ba 10 vierges oyo, baza lokola ngai na yo. Nous tous, tozo mi benga ba chrétien. Yo za chrétien, nga pe na za chrétien. Tozo mi benga ba chrétien. Tozo mi benga ba disciple à Jésus-Christ. Biso nyonso. Tongo pourquoi? Toza na ba Bible na biso, tozo kende na église. Biso toza ko sambela. Tobi toza ba chrétien. Mais toza ko milengela ndengeni. Toza ko milengela ndengeni. Bible elobi na biso que notre Dieu a esprit. Et ba oyo ba kolunga ba adorer Nzambe na biso, il faut adorer en esprit et en vérité. Bien-aimé, oyo témoignage kat na biso que nous sommes des chrétiens, ezali Saint-Esprit qui est en nous. Sur le Saint-Esprit qui est en nous, c'est celui qui témoigne que nous sommes des chrétiens. Molimo mo santo aza kat na biso, yenda témoignage que tous ba chrétiens. Tous les chrétiens te pour tokenda kan l'église, tous les chrétiens te pour toyembela kan Nzambe, tous les chrétiens te pour ceux qui toteaka, tout ça la protocole, tout ça na intercession, tout ça na technique,
toza na musala moko boye na kati na église, toza diacre, oza ancien, oza pasteur. Yango te esalaka na yo kozala chrétien. Oyo asalaka ete tozala ba chrétien, ezali Saint-Esprit. C'est le Saint-Esprit qui est en nous. C'est celui qui témoigne que biso toza ba Christ. Bien-aimé, est-ce que biso ozali oza na molimo mo santo? Est-ce que biso ozali molimo mo santo ozali kati na yo? Bible dit, ne savez-vous pas que vos corps, ils allaient temple à Saint-Esprit. Nous autres, nous avons ça à Kanamoni. Mais, tous autres, nous avons ça au côté de l'eau. Bien aimé, ce qui Saint-Esprit a za kat na yo, mwinda na yo ekopela. Parce que, yo za na molimo santo. Yende akopelisa mwinda kati na yo, et puis yende akoche en connexion avec Jésus-Christ. C'est le Saint-Esprit qui doit être en communion avec Dieu. Mais mingi ba trista Saint-Esprit kala, mingi Saint-Esprit alongwa kati na bango kala, batikala ka ba chrétien ya kombo. Bien aimé, nous avons partagé na pasteur moko. Tout qui kolobela moi ba kambebele zo le kana kat na ba église. Tant aux partagé, pasteur on a singalabi mon frère Jimmy komi tungisate. Albi batebel ba comprendre ate. Abio moni diable. Diable tango a se rebeller contre Dieu. Nzamba botola ki yenguya mokote. Kaka ndenga zalaki bazai ko benga babi l'ange de lumière. Et Bible zobani ayeba ko se déguiser en ange de lumière. Nzamba tikele pouvoir nyonso. Voilà pourquoi tant diable ala ko travailler azomona kazana nguya nyonso akosala oya moni akoki ko bloquer akoki ko bundisa mutu akosa bo. Donc Azo kansala kola azali. Mais hors devant Dieu, azali susté. Or devant Dieu, azana nguya mon côté. Abinanga, de même na ba chrétien belé. Yokola nzamba pesa etala ya koyemba. Nzamba pesa e likabo moko songolo pakala. Mais asi alongwa na ye na bonzambe. Mais likabwana ezakaka. Et pour na yazo kanza tango azoya peut-être ce quoi yembi miracle salami ayembi batu bakoi yazoma ke nazaka kana nzambe te bien aimé nzamba satika yokala lokola eba ko se repentir na badon na été atikela pe badon wana. Bien aimé to sengeli ko s'examiner tozala lokola baseka oyo ya balema te tozala lokola ba vierge oyo mitano bazaki folte. Bon ba kake biso pe toza ba vierge. Dengo yo pokolo banga pe naza chrétien. Bango pe que nous sommes de vierges. Tozo kende okuta na mobali na libala. Loko appelelo mingi ba komi soko ayebi 2 ou 3 versets. Donc à moni que yé pas commis chrétien, yé pas commis pasteur, yé pas commis docteur. Non, bien-aimé. Tout sengeli ko s'examiner. Dans le bas qui la fois passée, to sambela kate pona ko kima bataki ya diable. To sambela kate pona ko kima bataki ya ba sorcier, to ya ba marabout. Bande konanga toza ko sambela pona ko kima kanda na nzambe. To sambela pona ko kima la colère de Dieu. Kanda na nzambe ko zala likolo ya mutu nyonso. Oya yoka ki liloba na nzambe, oya yoka ki mateya, oya za koyoka pe to ko sonner trompette, bongo ya beti kara. Kanda na nzambe ko koya likola muto wana. Ndeko toza na moment nanu ya grâce. Moment o tozali nga na yoza moment ya grâce. O nzamba sali biso ngolu, apesi biso temps, to yeba ye. Ndeko lobi soki liwa ezwi yo.
oyebi Yesu te eza pasi. Bible dit après la mort c'est le jugement. Muto akosa yo te. Après la mort c'est le jugement. Et il est réservé aux hommes de mourir qu'une seule fois. C'est le moment où on va vivre, le moment où on a un bon mort. Bien aimé, Luka mwinda na yo epela, ezala na mafuta. Luka mwinda na yo epela, ezala na mafuta. Koza lokola baseka oya ya balema te, baseka oya ba folle te. Koza la chrétien na misu na yo moko te. Mais la chrétien na misu na Nzambe. Bien aimé, oza kotambusa bomoi na yo ndenge nini. Lelo tokomi koya na église na baloyenge. Tozo na église na baloyenge. Ndeko mususu ya fandi na église, ye musala kobimisaka baninga na église. To na église tokomi kosala ba coterie. Tokomi kotela na ba poison. Bien aimé, Nzambe aza na posa ya biloko nyonso wana te. Posa ya Nzambe ezali ete ngai na yo toyeba ye, toluka ye Nzambe kati na bosolo. To marcher selon parole de Dieu. Na kati na kosone trompette, tokomeka pe kotala ba valeur oyo esengeli pona mo Kristo atambola na yango. Trompette ya lelo, to kosone yango na koyebisa yo veillez. Donc, puisque vous ne savez ni les jours ni l'heure. Ndeko sengeli ko veiller. Mon Christ avec quatre na prière et na méditation et loba na Nzambe. Nzambe sa Josué alobi que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Ndeko yo tanga ka Bible te. O médita ka Bible te. Mais comment koyeba ke Nzambe asala ka boye, Nzambe atambola ka boye, Nzambe azala ka boye? C'est difficile. Mutu mususu ba ko na Bible, atangi Bible, a comprendre yango malamu te. Aye aza ko expliquer abi, tala a Bible le biboye, tala Bible le biboye. Yo pe ondimi. Ndeko okokufa okene na enfer. Mais ce qui ndeko na apesi yo Bible. Après ce verset biblique, nous avons dans Matthieu 25, 1-13. Yomoko zui Bible, obandi kotanga, bien aimé, molimo mo santa ko sosolisa yo malam ko le kame mutu mususu. Soko bi kotanga te, Saint-Esprit aza capable. Ya kotia mutu pembeni na yo, kwa ki ko aider yo. Nazana pasteur moko sa témoignage alobi. Yeba na bomwana na ye ayebaka te ka comme pasteur un jour, mais koko na bango ayeba ikotanga te malingaki makambo Nzambe makasi soki azali kosala ndenge nini okoka kobenga kaka ye soki aye auti classe abiyaka nanu tangela nanu ngai awa balobi ni ya kotanga kaka sali lecture abikoko yoki azwi Bible azongisi koko yake na. Or lecture wana koko atikali nango aza ko méditer. Balobi boye pona ni. Balobi boye pona ni. Saint-Esprit pe aza ko sosolisa ye. Pour être overveillé esengeli otanga ka Bible à tout moment. Esengeli otanga ka Bible à tout moment, liloba Nzambe efanda kati na yo. Esengeli ozala moto na losambo. Oyebi ko bondela, oyebi ko prier, puisque prière est tambolaka de père na parole de Dieu. Bien aimé, ngana yo toza na chance. To na époque oyo, tokuta basalela biso Bible, okozwa Bible même na téléphone, okozwa Bible même na ordinateur, okozwa Bible penza ya Bible, oza kotanga c'est-à-dire toza na raison te tokoyebisaka Nzambe. Que ceux qui n'ont pas la Bible était pour nous qui mbongo kosomba Bible mais aux na téléphone ils ont la Bible na kati aux na ordinateur ils ont la Bible. Un chrétien aux a comme benga chrétien atanga ka Bible ti
asambelaka te bien aimé oza chrétien te otikala mpe kozala chrétien te toza bachrétien te parce que nakendaka na église songolo toza bachrétien te parce que nazali mwana ya pasteur toza bachrétien te parce que nazali cousin ya pasteur non non bien aimé yo yamba Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na bomoi na yo molimo mosantu afanda kati na yo oza mokristo mais eza kosenga na yo sikoyo okobana kotanga liloba na Nzambe okobana koméditer la parole de Dieu mpe okota kati na losambo. C'est simple. Avant na banda méditation nanga na sambeli na epsi monyo mo centre nga moko nakokoka te mais Saint-Esprit yo révélenga des choses cachées kat na parole o na tanga. Saint-Esprit fungola intelligence nanga na comprendre liloba na ngina tanga. Bien aimé, tango yo ko sambela boy okomona ke molimo mo centre akosunga yo. Seule façon on ngai na yo toki ko veiller ezali ke ngai na yo tokoma kotanga Bible à tout moment pe tofanda na kati na losambo etant nazotanga liloba na Nzambe eza na ebele oyo ezolongwa kati na nga rien ke na kotanga na liloba Nzambe etant naza kobondela e ebele pe ya mabeza kolongwa kati na ngai. Bien aimé, na mokomo lelo tolingai ko sonner trompette na koyebisa yo ke osengeli ko veiller parce que oyebi mokolo te po yebi ngonga te. Bien aimé, Jésus revient bientôt mutako sayote. Jésus revient mes frères et sœurs, Jésus revient bientôt. Basi nyonso alobaki esi kokokisama évangile et comme kokota même na ba pays autres zai kondimate que évangile kokota lelo comme kokota na ba Inde évangile comme kokota na ba pays asiatique nyonso kuna évangile comme kokota tout le monde dit le évangile comme kokota na ba Birmanie. Bien aimé, Pola late bien aimé Saint-Gela tu es mokolote tu es RT Yesu Masiya koya azana nzela za koya bilembo nyonso ba kesi ko kisami toza na temps lisusu te ya ko perdre. Bien aimé, même liwe ko surprendre yo liwe za nzela moto nyonso tu es ba David Nzamba benga David l'homme selon mon cœur mais David a kufa. Tu es ba Lazare a kufi 4 jours après Jésus-Christ qui a résisté mais Lazare a kufa. C'est-à-dire dans ngiji sana soki liwa eza nzela ya mutu nyonso soki okoveye te ko singela te après la mort c'est le jugement ko linga te otika la libanda. Bien aimé, linga ozala parmi ba vierge sage oyo bakotaki na noce oyo bakotaki na fête bo bakotika libanda. Bible lobi mpona bango ekozala kaka koswa mino na kolela. Bien aimé, toko sonner trompette toko yebisa ba biloko ya mike mike oyo so otanga mpe Bible oyebi mpe verset oyo malamu peut-être ba maniola yango su malamu koleka biso. Nalingaki juste nalakisa oke le Dieu vierge bango tu bazaki ba vierge lokola ngano mpe toza ba chrétien bango tu bazaki na ba lampe na bango ezaki kopela lokola ngano oyo toyebi toza na molimo mo centre mais le temps ya kozela mobali aya ba folle lampe ekufaki ba sage lampe ezaki toujours ya kopela. Kozala mokristo oyo te mwinda na ye eza ya kokufa. Kozala mokristo na kombo te. Kozala mokristo te parce que na moni baninga bazosambela ndenge mpe na koyi mokristo. Mais ezala mokristo oyo mwinda na ye eza ya kopela. Mokristo oyo mwinda na ye eza ya kopela eza mokristo oyo azali na Saint-Esprit.
mon Christ est dans mon limo mon centre to la kisio pote o sengela esengi na biloko mibale pote o sengela esengi na biloko mibale kotanga liloba nzambe pe kofanda kati na losambo pote tango za kotanga liloba na nzambe mingi nzambe aza kolobela yo poza ko comprendre makambo ebele ata mutu aya kosa yo na parole ekozala pasi. Pourquoi? Parce que parole est déjà kati na yo otanga kayango medita kayango et nzambe akososolisa makambo ebele et soki poza ko mela kati na losambo de konanga makasi na biso nguya na biso force na biso ba chrétien ezande na kati na losambo. Et puis le sambo ya makasi to le sambo ya malamu ezaka prière o ezali accompagner na parole de Dieu. Tant Satan ya qu'il bosse Masia albine il est écrit. Il sait ce qui était que bon ndenge zomona mokité Jésus-Christ akenda kenepe il est écrit. Mais ce qui otangaka le banzambe te. Okoyeba ndenge nini ke il est écrit. Pour mutu musoko ya penza za ko soto monteke na Bible baloba boye. Et yo lokolo tanga la Bible te, obi baloba pe bongo ya solo, okay kota na moto. Veillez donc, puisque vous ne savez ni les jours ni l'heure. De konanga tanga liloba nzambe umela na losambo. Tanga liloba nzambe tongo midi pokwa umela na losambo. Kotanga liloba nzambe tango nyonso pe ko umela kati na losambo. Saint-Esprit akososolisa makambo ebele. Et puis okozala tout le temps en communion na nzambe. Tango so en trompette ko beta ndeko nanga okozala moto na esengo. Tikete nzamba pambola bino bobozaki ta ya kolanda biso mokoma lelo. Tolobaki tokozaka mangonga muke pona komeka ko réveiller yo pote émission yo eza émission ya ko réveiller bana nzambe. Eza émission to bana ko orienter bana nzambe atana ba verset mike pote to comprendre que tozala ngonga moko ya mabe to telema kati na méditation biblique pe kati na losambo et nzambe akopambola biso. Nzambe apambola bino apambola mabota na bino apesa bino ba solution na ba problème nyonso boza koluka. Nzambe abatela biso abatela bino na bokono oya COVID-19 ezwa mokote. Nzambe abatela mabota na bino pa abatela misala na bino nyonso to bomi na kila Yesu Masia tolibi amen. Bye, à la prochaine.